IHP Media, la chaîne qui vous édifie. Oui, bien aimé, tu peux les sous les bossons à bino. Ya moto banda to pesi bino mbote na kombo na Yesu. Papa bungama, mama bungama, ozana chambre bima na salon ngonga na biso ebeleni ya koluka nzambe. Donc la Bible zo yebisa biso rechercher l'Éternel pendant qu'il se trouve, tozo luka nzambe na problème na biso. Pusana mama, papa, la musa bana ngonga na biso ebeleni ya koluka nzambe pona mabota na biso, pona continent na biso, pona pays na biso. Koluka bolamu na nzambe ngonga na biso ekoki wana totiki maloba pa mosali na nzambe prophétesse Nyota. Libota na nzambe. Amen. Nzamba pambola biso. Butu ya lelo na sepeli ya mboto banda prière na biso na expliquer yo nini o nzamba talisaki nga pe nini nzambe alobelaki nga pona yebisa libota na nzambe ya monde entier. Na tangu nazaki kosambela nzamba zongiseli nga vision moko na monaka depuis 2004 tango nazaka ka déjà mosakoli. Nzamba atalisaki nga globe terrestre a divisé yango na 4 parties mais balongoli 3 parties bakotikaka na partie moko. Na partie moko batalisi nga bato bakufaki na lolenge ya makasi. Mais na tango nazosambela nzamba ye kopesa nga semaine oyo toza nango nzamba ye kofungolela nga mokanda Apocalypse chapitre 6 kobanda na verset 1 kitati na si yo moko tanga oyo makambo nzamba alobeli nga nzamba ayebisi nga makambo natalisaka yo wana bato bazokufa ezolakisa ke eza na mpunda oyo nzamba afungolaka Jean misu na ye na Patmos atalisi eke mpunda wana sa kiti mpunda wana kiti na mokili mobimba mpona kopesa kufa na makambo na mabota bana na nzambe nde nzamba alobaki mpunda wana posa na ezake a éliminer un quart ya monde yango moni nzamba atasanga na vision parti moko akotinga na kati cela veut dire posa moneze ezake kufa ezala makasi bato koboma na bango moko banzala ba maladi bien aimé yango tangu yo zobika na kati ya ignorance makambo ekosipande yo nde omoni nzamba lobi avant makambo ya nzamba talisaka bana na nzambe nde tina nango nzamba pesi biso intercession mondiale po topesaka basije ezali po na monde entier tobika tozala épargné na makambo oyo amen, Amen. Bien aimé na mukanda Jérémie chapitre 18 verset nango 8 nzamba zoyebisa biso soki akani kobeta mboka mais soki bato wana bamikitise epai na ye balongwe na méchanceté na bango nzambe akobeta lisusu mboka te yango nga na yo na nzela prière lokola nzambe atasi biso mpunda se akiti na mokili mpona komema kufa mpona komema bamaladi makambo makasi kobomana na kati na mboka soki nga na yo tolongwe na banzela na biso ndenge tozofukamela nzambe tozomikitisa epai na nzambe nzambe akoepanye biso tokotrouve grâce na miso ya nzambe ndenge Noé atrouvaki grâce na miso ya nzambe na mukanda Genèse chapitre nango 6 verset nango na Genèse chapitre nango 6 verset nango 7 à 8 Bible ezolobela biso nzamba akataki cheleka lobi akoboma mokili a se repentir pourquoi asalaki mutu mais tangu Noé ayokaki langage ya nzambe atosaki o nzambe alobaki atrouvaki grâce na miso ya nzambe yebaki ndenge yo ozofukama ozosambela ozotrouve grâce na miso ya nzambe betela Yesu wana maboko yango ozala concentré ndenge bayebisi biso bimisa bana mama to banda prière nzambe na biso akolongisa biso pe ase amemi elonga na kati na mabota na biso pe na mokili mobimba Amen. Tongo etana butu eyinda kembo na nzambe elasi mokili batunaka ngai wapi nzambe na yo nzambe na ngai yawe yokumama yawe yokumama tongo etana butu eyinda kembo na nzambe elasi mokili
ngai wapi Nzambe na yo Nzambe na ngai afandi na nkembo kumama yawe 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 kumama yawe yawe emba yawe kumama yawe kumama nalo yawe kumama yawe kumama yawe kumama nkembo kumama nalo yawe kumama yawe kumama samala yawe kumama nkembo samala yawe kumama tala bolingo Nzambe likolo ya na yo na ngai likolo ya mokili mobimba amoni danger esi ekoti deja nde Nzambe alobi mpunda wana kitaki deja azo vivre kati na biso mpunda wana moto amati likolo ya mpunda eza molimo ya kufa yango na insistaki na lobi tanga na mokanda Apocalypse chapitre 6 banda na premier verset tina se okomona makambo na zoloba emoni selo Nzambe atalisaki biso yango bien aimé ozokende kopesa na Nzambe merci oyo azo révéler biso mabongisi ya moni satana posa na ezake biso bana na etokufa te tozala éliminer te na moni satan yango ozopesa ye merci bien aimé tobonde na kombo na Yesu Masiya Yahweh topamboli susu kombo na yo topamboli susu monene na yo le Créateur, de notre Dieu puissant en parole et en œuvre. Naye lelo ya manga naye lelo ya manga polo Yesu mwana Nzambe naye lelo ya manga polo Yesu elonga nanga naye lelo papa ya manga naye lelo ya manga naye lelo ya manga polo Yesu mwana Nzambe naye lelo ya manga polo Yesu elonga nanga misu naye lelo ya manga naye lelo ya manga polo Yesu mwana Nzambe naye lelo ya manga polo Yesu elonga nanga naye lelo papa ya manga naye lelo ya manga naye lelo ya manga polo Yesu elonga nanga naye lelo ya manga nana siki mabe naye lelo ya manga nana siki masumure naye lelo ya manga polo Yesu elonga nanga naye lelo papa ya manga naye lelo ya manga
na yelelo yambanga Yesu mwana Nzambe na yelelo yambanga Yesu mwana Nzambe na yelelo yambanga Natiki lolendo na yelelo yambanga Natiki masanga na yelelo yambanga Kolo Yesu mwana Nzambe na yelelo yambanga Kolo Yesu elonga nanga na yelelo Papa yambanga na yelelo yambanga mwana Nzambe na yelelo yambanga Kolo Yesu mwana Nzambe na yelelo yambanga Atona mikuma boya Atona maladi boya lelo Yasa bengi biso lelo Koto sanga Yasa bengi biso lelo Koto sanga Masambeni ya mokili boya Masambeni boya lelo Yasa bengi biso lelo Koto sangana Asali na Nzambe boya Asali na Nzambe boya lelo Yama bengi biso lelo Koto sangana Yama bengi biso lelo Koto sangana Bato na bwana toya Toya lelo Yama bengi biso lelo Koto sangana Yama bengi biso lelo Verset nango 8 Bible ezoloba boye Nzambe alobi soki akanaki koboma mboka soki akanaki kobeta mboka kosala mabe na kati na mokili mais soki bato base repentir batiki mabe na bango balongwe na méchanceté Nzambe wana aza miséricorde aza Nzambe ya mawa akoepanye peuple na ye yango yo nanga bien-aimé tozokende komikitisa epai na Nzambe tozose repentir mpo na mabe na biso egangi epai na Nzambe yango anji wana ya kufa akiti na kati na mokili mpo na koelimine mabe ezala na mokili te mpo bato mabe batelemi mingi yango bien-aimé tozomikitisa ozobelela mawa na Nzambe likolo ya monde entier likolo ya 5 continent bien-aimé yebisa Nzambe akitama likolo ya bapays nyonso bakonzi ya mboka tobonde na kombo na Yesu. Éternel Dieu notre Père tout-puissant, Yahweh Dieu souffle de la terre éternelle notre Dieu. Yahweh, la Bible dit dans Job, chapitre 1 éternel notre Dieu. Yahweh Père éternel, Yahweh passion de la lumière, Yahweh Seigneur éternel, ta compassion ne pas de faire, Seigneur le Père éternel, ta compassion c'est tozotambola na kati na mabe na kati na mobili na kati na bondoki na kati na mabe majeleki yawe sacrifice ezokalisama na mokili moi okela nation Nzambe esinga wana te papa kosoma biso pelese ya kanda na yo permete teke Nzambe miwa ekota na kati Nzambe na mawa Yesu yawe okamawa Nzambe yawe toserepantir Nzambe torekonetre mobele biso na 5 continent yawe tolele epai na yo ozaka biso te kitama wana yo likolo bakonzi ya mboka baye nyonso Nzambe baza eloge ya dignité yawe yokama wa Nzambe likolo basala Nzambe likolo bikolo nyonso biloko nyonso oza wane na mawa nalisama ono likolo na biso oza Nzambe alimbisaka papa koboma te Nzambe omaolekite likolo na biso oyotupe grâce epai na yo ndenge nowa tupaki grâce epai na yo Nzambe papa yokama wa Nzambe yokama wa etelele te yokama wa Seigneur nowotupe grâce epai na yo otupe Nzambe oboma te yaya tikama wanoekite na biso yaya oza Nzambe na mawa okamawa
bana no ekomela yo mosambo ekoma yo epai na yo yawe otelema ozolukana na koki kotelema mpona kopapa toye liboso na yo mokeli yawe yokoma ye nzambe na ngai yokama wa yesu yawe totupe grâce epai na yo kolono watuvaki grâce epai na yo yesu yawe koboma mokili te nzambe opemete kufa oyo ekomela mokili te yesu papa epanye bana na yo yawe nasengi maolo na yo o yesu masiya o nzambe epanye pepie na yo yesu mosimulie na présence na yo tozali kolela kaka yo nzambe yokitamano likolo na biso yaya yokela biso papa yokela biso mawa toza nzambe oyo yesu masiya bien-aimé siko ozoyebisa nzambe makila na yesu esopa na mokili mobimba ekende kosukola elongola nguya nyonso ya mabe ya masumu tosalaki senga makila na yesu oyo eyaki kosalisa biso boyokani elongo na nzambe banda kobelela makila na yesu bien-aimé tozobona ya kombo na yesu. Éternel Dieu notre Père, nous sommes bénis. Aujourd'hui nous sommes devenus Père éternel, une race bénie Père éternel mon Dieu, un peuple mis à part Père éternel. Aujourd'hui Seigneur Père éternel, nous sommes devenus Père éternel, royaume des sacrificateurs, grâce à l'œuvre de la foi. Oh Yahweh Seigneur Père éternel, c'est pourquoi tu as accepté Père éternel ton Dieu, d'abandonner ton nom de Père éternel. Tu as accepté Père éternel de descendre, oh Yahweh Seigneur, le régime supérieur de la terre. Yahweh, tu as accepté la crucifixion, tu as accepté la mort, Seigneur, pour nous sauver. C'est pourquoi Seigneur, et ça s'attache à nous de Père éternel. Oh Yahweh Seigneur, nous sommes bénis, Seigneur Père éternel. Oh, tu es le Seigneur Père éternel, dans tout le corps du monde, dans toute l'extrémité de la terre, Père éternel. Oh Yahweh, et aussi pour la Père éternel, oh mon pour la meilleure parole, acclamez le peuple éternel, peuple de Sora, on va condamner la paix, la forme, nous sommes sélectionnés parmi les vivants. Yahweh, Makirano Yahweh, et la contact de la mort et la mort, et la composition de la mort et la mort, et la soutenir de la mort et la mort, et la Pango ya bika mwa ekokile so pangu ya na yo pango ya bika mwa ekokile so pangu ya na yo pango ya bika mwa ekokile so pangu ya na yo pango ya bika mwa ekokile so pangu ya na yo pango ya bika mwa ekokile so pangu ya na yo pango ya bika mwa ekokile so pangu ya na yo pango ya bika mwa ekokile so pangu ya na yo pango ya bika mwa ekokile so pangu ya na yo pango ya bika mwa ekokile so pangu ya na yo pango ya bika mwa ekokile so pangu ya na yo yangu ya yawo so pangu ya yangu ya yawo so pangu ya yangu ya yawo so pangu ya la bika yangu ya yawe so pangu ya bika mwa ya yawe pangu ya la bika ya yawe pangu ya bika mwa ya yawe yawe ya pangu ya yawe pangu ya yawe so pangu ya yawe so pangu ya yawe so pangu ya yawe so pangu ya yawe ya kolonga ekokisami ozokende kosenga nguya ya balongi nzamba atondisa yo na nguya ya balongi bien-aimé nzamba remplir yo na atondisa na puissance ya kolonga nguya ya kufa oyo mongini ya kitisi oyo etalisami na mukanda ya apocalypse na chapitre nango 6 bien-aimé nzamba atesi biso alobi mpunda ya salite ya kiti na mokili mutu amati likolo esprit de mort na mokonzi ya ndako ya bawei
asangisi akutani na ye pona koya komema kufa na kati ya mokili yango zebisa nzambe na moma oyo latisanga na makasi ya kolonga ndenge nzambe alobi kaka na mukanda wana Apocalypse chapitre 6 verset nango 1 alobi akitisaki nanu mpunda oyo ya pembe oyo ya mati likolo aza molongi. Bien aimé, ozobanda kosenga nzamba tondi soto bonde na kombo na Yesu. Éternel Dieu Père éternel, Yahweh Seigneur à travers la prière Père éternel, la capacité à tondi sa vie, la salution Père éternel à Bouya, l'action Père éternel Dieu, Yahweh Seigneur éternel, la guérison Père éternel, la victoire Père éternel, la succès Yahweh Seigneur, qui a des colos aussi comme ça se ma coquille, la colonne à Koufa, la colonne à Père éternel pour Dieu maladie, la colonne à Banayo. Voilà, Yahweh Seigneur, Nana yo tozotanga na mukanda ya 2 Corinthiens chapitre 2 verset nango 14 Bible ezoloba boy. Grâce soit rendue à Dieu qui nous a fait toujours triompher en Christ. Amen. Et qui répand par nous en tout lieu l'odeur de sa connaissance. Amen. Bien aimé ozoyebisa bipai nyonso bana na nzambe bakozwama na mokili mobimba asopa odeur ya boyebi ya nzambe likolo ya bana na nzambe tozobonga na kombo na Yesu. Éternel Dieu Père éternel notre Dieu, la Bible dit que mon Père est bon, mon peuple est cœur la boyebi nzambe oyo ya malaka kitoko oyo bakupisa nzambe oyo kolobelongi na nzambe oyo Père éternel oyeba boyebi Seigneur na makomi oyo tengana na lokombo ezokomema na mokonzi Yahweh na yote na mokonzi oyo osili kosopa Seigneur Père éternel malasi na yo osili kosopa papa parfait ya solo malamu likolo ya bana na yo na monde entier bipai nyonso bana na nzambe bazali tozosizanga ezala konsantre etalela yo nzambe motema ya bana na nzambe esangama na yo nzambe oyo sosia yesu tosengi seigneur jésus yawe sopa nzambe ngolu ya boyebi likolo ya bana yo ya kosalela yo oya koyeba matango na yo telema nzambe na ngai telema sopangolu ya koyeba yo ya kosangama na yo ya kotambola nzambe na kati mbandoba na yo na kati mobimba na solo mobimba na maboko na Yesu ye moko mokonzi abatela yango tokali mobimba na maboko na Yesu ye moko mokonzi abatela yango tokali mobimba na maboko na Yesu ye moko mokonzi abatela yango tokali change kontina na maboko na Yesu ye moko mokonzi abatela yango tokali mobimba na maboko na Yesu ye moko mokonzi abatela
akangaka bango Tokadi mokili mobimba na maboko na yakela yango. tokadi bato na malade na maboko na Yesu ye moko mokonzi abikisa bango Tokadi mokili mobimba na maboko na Yesu ye moko mokonzi abakela yango. tokadi bato konzi akangola bango Tokadi mokili mobimba na maboko na Yesu ye moko mokonzi. bien-aimé ozokende koyebisa Nzambe mpo Noé atrouve grâce epai na Nzambe. Noé azalaki obéissant na parole ya Nzambe. Bien-aimé, eza pamba te Noé atrouve grâce. Ezalaki obéissant sa parole. Amen. Bien-aimé, Bible ezoloba mon peuple périt faute de connaissance. Kozanga koyeba liloba na Nzambe pe kozanga kotosa yango. Ezoboma mokili ozoyebisa Nzambe Nzambe asopa obéissance liloba na Nzambe ezoteyama partout bien-aimé yebisa Nzambe monde entier Nzambe asopa obéissance liloba na Nzambe po peuple bazala épargné na liwa Nzambe akende kosopa botosi ya liloba na Nzambe bosaleli ya liloba na Nzambe tozobonda kombo na Yesu parole de Dieu qui symbolise le Père éternel, la peau, Seigneur, qui symbolise le Père éternel entre Dieu, la lampe, Seigneur, la peau, Père éternel, Dieu, la lumière, Père éternel. Au nom de Jésus-Christ Nazareth. Bien-aimé yoka na mukanda kaka nde tolobaki lelo ba sujet na biso eza basé na mukanda Apocalypse 6. Tolobi boye na deuxième verset. Bible ezoloba, je regardais et voici parut un cheval blanc. Celui qui le montait avait un arc. Une couronne lui fut donnée. Et il partit en vainqueur et pour vaincre. Amen. Quand il ouvrit les seconds seaux, j'entendis le second être vivant qui disait viens. Et il sortit un arc, un autre cheval roux. Celui qui le montait reçut le pouvoir d'enlever la paix de la terre, afin que les hommes s'égorgent les uns les autres, et une grande épée lui fut donnée. Amen, amen. Bien aimé, si on a yo lokola tomati nanu, ah bo to sito ya mi molimo sana. Tomati nanu na mpunda ya convaincre. Ne tozo kende ko salela maloba oyo elobami na kati na Apocalypse chapitre nango 6 verset 2. Balobi tozo tanga na lingala po bandeko bayoka malamu. Natali bongo na moni mpunda moko ya pembe. Moto oya mataki yango asimbi munduki ya ba flèche. Bakumisi ye po alongi etumba. Pe abimi po akende kolonga lisusu. Amen, amen. Bien aimé Yesu asalonga. Amen. Menazela ba pandémie oyo alatisi biso pe minduki poto kende kolonga lisusu. Yango zoyebisa Nzambe na makamakaso etelemi na mokili. Nzamba tali soba alati soba arme offensive, ba arme défensive afin que yo kende kolonga lisusu. Amen. Amen. Bien aimé, étape à liboso a pandémie yaki tolonga ki yango. Mais tala ezozonga lisusu. Ozoyebisa Nzambe toza lisusu balongi. Nzamba la tso bibundeli. Bien aimé polonga pandémie ezambongo na yote. Eza boyebi na yote. Eza niveau no ya étude. Eza likamunde ya ba arme offensive ya Nzambe. Bibundeli ya molimo mo sant, ba arme offensive, ba arme défensive.
nde tango kolata yango okozala molongi zambala tso ba arme offensive ba arme défensive olonga to bonde na kombo na Éternel Dieu, ton père spirituel, Père éternel, arme défensive, arme Père de notre Dieu, offensive Père de notre Dieu. Yahweh merci, Yahweh merci Kolonga, Kolongi Père de notre Dieu, Wezali coronavirus, Kolongi bataka Kolonga, Kolongi malaria, Kolongi typhoïde, Kolongi nyonso Père de Wezali nzala chômage, Wezali pauvreté, sécheresse, Kolongi abota jana, arme Père de Pengeli, Kolongi abota konji. liboso ba makambo ezotelema liboso ya bafufa liboso ya bakalamite naturel bana na nzambe base defendre yesu latia biso bibundeli latia bana na nzambe baarme offensive arme défensive yesu masiya yawe nzambe latia biso bibundeli kozala balongi ya yawe latia biso bibundeli ya balongi ya bakuta kolongo sudeko nyonso afami kolongo kolongo nzambe maladie, na 4e verset y'Apocalypse chapitre 6 Bible elobi boy punda mosusu ebimi ezalaki ya motane penza moto oyo amataki yango apesi ye mbeli moko ya monene po akende kobimisa bitumba na mokili na ndenge te bato babomana bango na bango ozoyebisa nzambe esprit nyonso oyo ekokota na kati ya mabota yake bato babomana pa yokeli moninga zuwa ke koboma ye bien aimé ozokende kotelemela molimo wana ozoboya Bible elobi obokokanga na se ekangami na likolo lokola na se topekisi yango tosi tosimilie epai na nzambe apesi biso makoki ya kolonga lokola tokangami liloba moko biso nyonso tozokende kotelemela molimo wana tozoboya yango tobonye na kombo na Bien-aimé, tozokende kaka na 5e alobi tangu mwana ya meme alongoli kashe ya misatu na yoki sherbe ya misatu abeleli yaka Natali pe namoni mpunda ya mwindu moto oyo amataki yango asimbi eloko ya komekela kilo. Bien-aimé, komeka kilo cela veut dire salaire ya bana na nzambe ezala lisusu na valeur te. Ato 1 million, ato 1000 dollars, ato 500, ozozanga eloko akosalela nango. Ozo se trouver kaka maboko pamba yango ozo telema ozo kwaisa projet ya munisata mabongisi nyonso
oyo ya mpunda wana ya mwindu oyo akoya nango na kati na libota na mabota bana na nzambe na ba société na misala lelo mbongo ezozanga valeur ezosila valeur bien aimé bebisa yango boyo yango tobonde na kombo Éternel oh Yahweh Seigneur la États-Unis oh Yahweh Seigneur la crise et la solution par rapport au monde de la terre la crise financière de la terre par condamné yango au nom de Jésus la crise de Yesu Aminala et Seigneur de la terre alors provision dans Yesu de la terre et la maison de mon terre la crise de la terre puissant Seigneur sur la terre la crise de mon conduit oh Yesu pour le Satan alors on est puissant on est content la mapata la bidolo la guinée on est tout yango on est à Yesu on projet bébé oya sala na kata oya sala na projet sa chérasse oya la moi sa chérasse pour la terre projet wa on est plus projet wa donc on fait le monde Yesu ma sœur Nazareth bien aimé tozoko bangana yo alobi na 6e verset et janta nayoki lokola mongongo moko euti na kati ya basheribe minei elobi lifuti ya mokolo na mokolo wana lifuti ya mokolo na mokolo ya mosala ekozala bobele pona kopo moko ya ble to bakopo misatu ya orge kasi kobebisa bilanga ya olive to ya mvino te amen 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 bien aimé ozobanda kosambela nga mvinyo se avedi eza liloba na nzambe kati ya mutu nzambe alobi mutu aza na liloba babebisa ye te mutu aza na saint esprit babebisa ye te ozoyebisa nzambe nzambe atondisaka yo ntango nyonso na nguya ya kotanga liloba na nzambe parce que liloba na nzambe nde ekoepanye yo yango nde ekobikisa yo na badanger nyonso monguna akoprepare likolo na yo bien aimé senga nzambe apeso amour ya kotanga liloba na nzambe ya kotanga mpe kosalela kotanga yango lokwa journal te kotanga yango lokwa récitation te mais commettre yango en pratique oza na bolingo wana ndenge bible elobi nzambe azoyebisa Josué que ce livre de la loi ne s'éloigne pas de ta bouche médite-le nuit et jour bien aimé oza na souci ndenge ozwaka souci ya kolia zwa mpe souci ya kotanga liloba na nzambe mpe ya kotia yango na misala parce que yango nde ekobikisa biso tobonde na kombo na Yesu Yahweh Seigneur totondi okolo tokomisa mokonzi oza malamu olamu nokanga te notre Dieu ote toza mbomo o Yahweh yongo Seigneur ezala ekoya wana mutu moko na moko akozwaka vere ya pamba ezala ya loso vere ya pamba ezala kaka terre ya masangu mpona kolia Yahweh c'est insuffisant mpona mabota mpona vere moko te alobisanga ya vinyo ezali kobazato balanza obazalobika na kati ya makomi obazalotelela Yesu obazalotamu nyonso mpona jeba kotia ezike na bango mbongo na bango epai na Yesu na mokolo ele juste se multiplie kala bible ebibana jardin ele juste se multiplie le peuple sera dans la joie oh soki bayekabeli bakokulango nyonso bakotanga liloba na nzambe nde bakosala yango au nom de bien-aimé na 7e verset alobi tangu mwana meme alongoli kashe ya minei nayoki namoni mpunda moko poso na yango ezalaki lokola mai ya salite moto oyo amataki yango kombo na ye liwa mokonzi ya mboka ya bato bakufa nde alandaki ye bapesi bango bokonzi ya koboma ndambu moko ya mokili ezala na bitumba na nzala na maladi to na banyama ya zamba bien aimé zwa siko courage na kati bisiko ozali na ndako na yo botelema na ndako ozobeta maboko ozotambola na kati na ndako bien aimé ozobebisa bokonzi ya kufa na ndako na yo ozobebisa mpunda oyo na mutu amati likolo amukutana meme na nzela bana na yo te meme na nzela ya klase ya bana na yo na nzela mosala mobali na yo na nzela ya mumbongo na yo mpunda oyo akutana na yo te mpe liwa ekutana te banda kotelema beta maboko tobondela na kombo na Yesu Masiya papa na bongo na sopisa oyo babaako pesi
akota na Congo te, akota na Congo te, aleka na STT, aleka na Chokoti te, aleka na Bandaka te, na Kujimai te. Oh Seigneur Jésus, oh Yahweh Seigneur na STT moko, na Kisangani te Yahweh Seigneur, kundo ya liwa, kundo ya kufa, kundo ya maladi, kundo ya nzala, tokanganie, tochasseye, tokonike na bisika bikauki na Congo. Na Océanie, na Amérique, na Afrique, na Europe, tokangani kundo ya kufa, totimike na bisika bikauki na Congo na Yesu Masala, kundo ya mabe, kundo ya nzobe na maladi, nzobe na kufa, na kolela, nzobe na masida, azala nguyati ya kolega na kati na RDC, azala nguyati ya kolega na banjama na mamabota, nikola bakongole, alekate na Congo na Yesu Masala Nazareth. Che ya mitano, namoni na se ya mesa ya mabonza milimo ya batu oyo babomaki bango po bazalaki kondima maloba ya Nzambe pe kopanza sango na ye. Amen, amen. Bien aimé, na nzela mpunda oyo akosepela bato batia liloba na Nzambe te. Akosepela tako muke bana na Nzambe bafuluka te. Yango ozokende kosenga lisungi na Nzambe likolo basala Nzambe nyonso. Ba nyonso Nzambe apesa mukumba ya kopanza sango malamu na mokili mobimba na bikolo nyonso pe na minyoko nyonso. Bien aimé ozosambela, ozosenga Nzambe abundela bango, Nzambe alongisa bango, ayepanye bango na ba danger oyo. Parce que Bible lobeli biso balobi babomaki nde batu oyo babanda koyoka liloba na Nzambe pe kopanza yango. Yango ozosenga seko ya Nzambe tobonde likolo ya bana na Nzambe basala Kambanga, Kambanga, Yesu Kambanga, Kambanga, Yesu Kambanga, Kambanga, Yesu Kambanga, Kambanga, Yesu Bona ngai moko na kokipe Yakayo Kambanga, Katina mokilo yo Yakayo Sunganga, Katina mokilo yo Paulo Yesu Kambanga, Kambanga, Yesu Paulo Yesu Kambanga, Kambanga, Yesu Kona kote abato ngai moko na kote Yakayo Kambanga, Katina mokilo yo Yakayo Sunganga, Katina mokilo yo Paulo Yesu Kambanga, Kambanga, Yesu Kambanga, Kambanga, Yesu. Bien-aimé, na mukanda ya Jérémie chapitre 42 verset nango 10. Bible le Bible. Si vous restez dans ce pays, je vous établirai et je ne vous détruirai pas. Amen. Je vous planterai et je ne vous arracherai pas. Amen. Car je me répands du mal que je vous ai fait. Amen, amen. Bien amen. Otikali mutu akobele la kanzambe butu pe moi. Otikali na maboko ya Yesu Masiya. Nzamba lobi akoboma yote. Amen. Pe akobotolo na maboko ya moyini. Amen. Ozobanda kosambela.
ozoyebisa nzambe asoutenir yo bien aimé otikalaka ntango nyonso na présence ya nzambe nakobelelaka nzambe nakofukamaka komikitisaka bien aimé kobelela nzambe amawa kosiplie nzambe mpe kotambusa maselo ndenge liloba ezosengama ozosenga nzambe siplie nzambe bana na nzambe bisika nyonso bazali bademere na présence ya nzambe toza na temps difficile bana nzambe bademere basimiliaka ntango nyonso na présence ya nzambe tozobona kombo na Yesu. Éternel Dieu notre Père, Yahweh Seigneur, yamikela yo, osimba mitema, Yahweh Seigneur na yo, ona kosimba, okela ntango nyonso na liloba, okela ntango nyonso liboso na yo, ayeba kofuka Yahweh Seigneur, ya côté pour Yahweh Seigneur na makoso, ikola kombo na maboka éternel. Oh, tosengi mbele éternel. Ete Yahweh, evanga la mitema, esesika, ebota kuma, ebota kusisa, ote Yahweh Seigneur, ebota na kopako na mbele na yo. Sika moko, mitema biso, esokana, eso, nazela liloba, mitema na sekata, Yahweh Seigneur, ekoluka liloba na yo, kala liloba, parole de vie, parole de Dieu, ezala Seigneur, à chaque jour, Yahweh Seigneur, se prosterner ta chanson, il faut se faire éternel, Yahweh Seigneur, abolonga na sokolo, ezala ntango nyonso, mpona kobelela yo, mpona koluka elongi na yo, po toza nzambe malamu. Nzambe nanga kotika ngai te na maboko ya bamuna na ngai kolosunganga Nzambe nanga kotika ngai te na maboko ya bamuna na ngai kolosunganga bango bako makoloba lobiko na ye wapi Kotala soki nzambe na ye akosunga ye bachelinga babosani naza na nzambe mosungi akokamwa mosikoli na ngai atelemaka na suka Yesu telema Yawe telema yosala telema banguna na ngai bakufa soni oh telema Yawe telema yosala telema banguna na ngai bakufa soni yoza mokonzi bien aimé ozoyebisa nzambe atelema na monde entier na bandeko bazobika na kati na bahôpitaux bao baza na soins intensifs bao baza frappé lisusu na pandémie bao bakuta na blocage déception bao libala ekufi azwi déception akufeli ndeko akufeli mwana bien aimé ozokende koyebisa nzambe asoutenir bandeko nyonso o baza na prison baza na hospice de vieillard nzambe akota na orphelinat Yesu amona bipai nyonso bato basuki mutu asuki aza bisika na bisika kobandela te bien aimé garantie sili amoni ndenge nini akofutela bana classe te akangami na hôpital azangi mbongo ya kofuta bien aimé banda kosenga secours ya nzambe na kati na mabota Bible elobi bisika mayela bato esukaka nde bipai wapi ya nzambe bandaka nzenga lisuki ya nzambe na monde entier tozobona ya kombo na Yesu. Éternel Dieu notre Père tout-puissant, Yahweh Seigneur, Père éternel, c'est toi qui es notre Père. C'est toi
Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. bien-aimé, ce qu'on a moto dans le monde entier, c'est sinon ce moment où on a colonaka pour nous côté les accident, imprévu, assassinat makasi na mboka bien-aimé basemansi wana epikwama na kati na ndako na yo semansi ya bokozanga boyokani nyonso ezali kobundisa libota bien-aimé ya chômage ya nyonso quelque soit kombo dire pe origine yango epikwama tobonde na kombo na c'est pas sa confusion, c'est pas sa c'est pas sa division. Seigneur, je veux qu'on souffre, je veux qu'on souffre, c'est ma Seigneur, par la puissance du Saint-Esprit, par contrainte, Seigneur, par l'automage de notre Seigneur, pour la confusion, la casse-la-maton, la casse-la-maton, la casse-la-maladie, le tournier, le physicien, la contrôle, la nuance, ma sœur, la nièce, la nuance, ma papa, dans le nom du Seigneur Jésus-Christ. Kombo na Yesu, kombo kombo na nguya. Kombo na Yesu, kombo kombo na nguya. Kombo kombo na nguya. Kombo na Yesu, kombo kombo na nguya. Kombo na elanga. Kombo na Yesu, kombo kombo na nguya. Kombo na Yesu, kombo kombo na nguya. Kombo na Yesu, kombo kombo na nguya. Siko kombo na Yesu likolo makambo nyonso avi na yo. Bien-aimé, Bible ezoloba ntango kotombola mwana na mutu ndoko yebanda na Amen. Otombola kombo ya Jésus, okoyeba Jésus azana. Anda kotombola likolo nyonso avi na tobonde. Éternel Dieu, nous t'offrons au Père éternel notre Dieu. Oh, kombo na Yesu. Voilà avec compréhension. Nicolas Père éternel, projet nous sommes unis. Nous t'offrons le kombo na Yesu Massia. Oh, Yahweh Seigneur. Nicolas condamnation. Nicolas ma loi établie. Nicolas Père éternel, ma réclamation de sort. Nicolas ma association de Sabadoki. Nous t'offrons le kombo na Yesu. Nicolas ma maladie. Nicolas ma magicien. Nicolas ma féticheur. Nicolas ma saint Seigneur, Seigneur culte. Nous t'offrons le kombo na Yesu. Père éternel notre Dieu. Nicolas Père éternel notre Dieu. Nami Pepe. Nami Seigneur kombo na Yesu. Nicolas Père éternel notre Dieu. Il y a ma guerre. Nicolas Seigneur la sorcellerie. Nicolas Père éternel la sécheresse. Nicolas Mokauki. Nicolas Père éternel Pepe Mané. Napesa yo nini nzambe nanga napesa yo nini napesa yo nini nzambe nanga napesa yo nini na maso yosali nzambe nanga napesa yo nini na kimia yopesi nzambe nanga napesa yo nini. Oh mon Dieu, Tu es bon. oh mon Dieu, tu es bon. Oh mon Dieu, tu es bon pour moi, tu es bon. Bien-aimé, ozopesa Nzambe wana merci. Oyo asi alongisi biso, asi abimisi biso balongi bien-aimé banda kotombola ye kopesa merci tobonde na kombo na Yesu. Nicolas va épidémie, Nicolas puissance Satana, Apôtre Jérémie Béni, Azo clôturer prière. Notre Père Tout-Puissant. Bible Ezotal Solution Père éternel notre Père. Au 2 Samuel chapitre nango
Père éternel 2 verset 6. Et le Seigneur obède des gardes. Le gola yambaki arche nanda kunaye. La Bible Seigneur l'obède bisoke yawe ya pambo maki na libotane mobimba. Nandibisa mete Seigneur moko na moka yambi lo sambo oyo nanda kunaye. Na libota nae, na famille nae, oachi kondima, na ebite nzamba sili ko pambolae, nzamba sili ko tombolae, pe nzamba sili ko sala ebolam. Et nandimisa maintenant nzela Père éternel entre Dieu. Le gola bikolo nyonso Père éternel entre Dieu en général et en particulier RDC. Le gola tondimisami, le gola tosipe toyambi, ilo banzamba na kati na mboka oyo, na ebite Seigneur, asili ko lobisa biso, asili ko pesa biso victoire, pe victoire au Père éternel, et sili ko tikala libena libela. Donc pamboli sous Seigneur. Pour bandaki na biso, au kobi na biso, et au soukise na biso, et éternel yango tozo qui sera matondi, le kume zongobe pa na yo, na kombo na Yesu Masiya Nazareth. Amen. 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 Bien-aimé dans le Seigneur, nous allons rappeler que rendez-vous na yo intercession mondiale, et à chaque jour, na mukolo ya mardi, na 22h juste, bien-aimé, na mukolo ya mercredi, nous allons à 22h et 23h30. Mais tu vas à 22h juste. Yango tozo informé que tu allons à 23h30, mais tu vas à 22h juste mukolo ya mercredi, na mukolo ya vendredi. Yango sikoyo na mukolo ya samedi, nous allons à l'intercession mondiale na église cité fidèle oyo wapi ezwami na avenue Kembe numéro 27 bis na commune Kalamu na quartier Yolosi. Yo mutoza bando banda ko sambelo découvrir na le kabunzamba chakati na wote. Yango toza na posa oya bien-aimé moment tozo traverser des difficiles. Toza na posa nzambe wana abundela biso mais to bengi yo oya to sambele longo. To bengi oya o découvrir le kabunzamba chakati na mutoza problème yaka solution utakepa na Yesu. Tika nzambe apambola mabota nyonso na pesi mbote na ba journaliste na biso nyonso bipai bazwani na bosani te libota na Nzambe na Congo Star tika Nzambe apambola. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.